Lokwa ba ma sœur na basango basalaka sexe te, c'est que babetaka savon. Bon, toyebi te nini basalaka. Donc ce qui est vrai, olobi sexe eza important na santé ya motu. Ndeti na basango, biso toyebi ke basango akolala mwasi te, ma sœur akobima na mobali te. Sikoyo na ka wana epa na bango, oti bete oza mwasi, oyoka posa mobali, donc oza nde kopine nzoto. Donc il y a des conséquences qui viendront à la longue oyo nzoto akosubir parce que olingaka kosatisfaire nzoto te. Troisième point ezali likambo etali contrôle ya alimentation, koyeba kolia malamu. Bato mingi bakanisaka soki alie atondi nde alie malamu. Ebongo bana basi oyo baloba ye mosusu natondi te? Bon, merci mingi. Wana est-ce que eza dépendre organisme ya moto na moto et les organismes sont différents. Po basi baza ya donc Oui, il y en a, il y en a. Basi baza bazoboma bavie ya bana mibali. Wana eza ndenge ya nzoto na ye. Sikoyo mwasi mpe ya bongo esengeli mpe akutana na mobali oyo aza bongo. Na mambo etali maki, ndenge otuni biso, j'espère bien que presque tout le monde alingaka kolia maki, alingaka kolia maki, parce que maki eza au moins riche na sorte nyonso ya bavitamine na baprotéine mingi. Mais sauf que banutritionniste bao basali spécialisation na kati na nutrition bayebisi biso ke non, quantité ya maki moto akoki kolia na semaine moko eza maki mibale. Bayebisi biso na makambo etali le sommeil, le sommeil, kolala pongi. Bato mingi banégligeaka pongi, or pongi eza très important. Donc moto akelama po asalaka pendant 8 heures, asereposaka pendant 8 heures, alalaka mpe pendant 8 heures. Donc d'autres personnes mpe alobi ke non, nga nayoka mposa osala sexe te, nakoa mokolo okoa mokolo te. Il y a aussi des maladies, soit des infections oyo esalaka no eboma bahormone, soit elongola moto plaisir ya kosala sexe. Par exemple avocat. Avocat eza fruit, mais sauf que eza na bagraisse moko ya malamu. Bagraisse ene eparticipaka na bon fonctionnement ya motema. Moto oyo aliaka avocat mingi akobénéficie na baproblème ebele ya nzoto. Premièrement, akomatisa baanticorps. Deuxièmement, akozala na pe moko ya malamu. Troisièmement, akozala motema nde ebanda kofonctionne malamu, parce que avocat eparticipaka na bon fonctionnement ya motema. Barecherche oyo esalama babi ke eloko ya liboso esengeli moto asalaka contrôle médical. Contrôle médical. Donc na bapays développé esalamaka déjà. Moto aomona azwaka ta bango balingaka soki abeli nde. Na souhaitaka, natindaka bato mingi balia carotte, parce que babénéficie na babénéfice oyo eza na kati ya carotte. Chaque 6 mois, chaque 7 mois, donc obela obela te, oza obligé oke na hôpital d'une institution sanitaire, osali contrôle ya santé, batali si peut-être malade moko elingi ebanda, eza nano ebandeli, toza na facilité ya kosoigne yango. En plus moto akodépense mingi te. Gymnastique, bascientifique bali boye, gymnastique eliminaka au moins 25 ya bamalade oyo moto akoki kobela na kati ya nzoto. Imaginez-vous, omeli kisi te, ozwi piqûre te, mais avec gymnastique eza koélimine 25 à 30 bamalade moto akoki kobela. Donc bomi ba sexe wana, otala bandumba, bandumba bakolaka noki. Seke bandumba bayeba mpenza secret nango, mpo omona mpenza papa moko mpenza na ndenge ya ndako, mwasi so asengeli sexe, oyo nalembi, oyo nalembi yango. Bamama mingi na ndako omona bazonuna noki ke basi ya libanda. Kolalaka baretard na baréseaux sociaux, omona moto auti ya mosala, travail titititi, akoti telefone à partir ya ba 22 heures ti ba 1 heure, azaka na réseau social. Azaka na réseau. Omona olala mosusu 2 heures ti ba 5 heures, alamuki, ake mosala. Donc eza bamaladi mosusu ekobotama na nzoto parce que moto alalaka malamu te. Et cinquième point oyo bascientifique batalisi biso eza activité sexuelle. Donc moto aza déjà adulte, ekoki kopekisa kosala sexe te, parce que l'activité sexuelle, ça fait partie et contribuaka makasi na santé. Na santé ya moto. Nzoto ya biso bato aza na posa au moins ya 2 litres ya mai chaque jour. Mpona soki ozolia, ozomela mai. Par jour moto efo amelaka au moins 2 litres. Au moins 2 litres. Okomela mpe likolo ya 2 litres mpe kaka yo me na se. Ndeti nga personnellement namelaka au-delà ya 2 litres. Le sexe nous épargne contre beaucoup de maladies. Oh. Oui, donc eya na bamaladi mosusu eza ekima parce osala sexe. Maladi nini, docteur, oyo akomisa biso bato ya balita nyonso? Tokomi kaka na danse mosusu, tokóma kaka boye mpe maladi ekima danse, tozala. Lorsque nous parlons, ce n'est pas parce que totinda bato basala sexe mingi, parce que excès mpe elalisaka mpe bandoto ya kitoko. Mais yo oyebi yango, soki après avoir fait le sexe la nuit, tala ndenge bolala, komona so bosilisi wana, kuna azo ronfle wana, ngai ekomi mpe na pani mibale, misato na mokolo. Yebaki ozolekisa, parce que maki eza na cholestérol oyo tobengaka graisse. Ntango graisse eza ekota mingi na nzoto, ekota mingi na nzoto, eza ekota na kati ya bacirculation makila, okóma na problème ya bamaladi ya motema, okóma na problème ya bamaladi ya barein. Bete mwasi okosala sexe chaque jour, namoni mpenza inconvénient moko te oyo bascientifique bapesi biso. Ebongo na mobali? Mais na mobali, esengeli to réduire, parce que prostate azotravaille mingi.